bokota elobi ata bandeko na biso mosusu balobi bokoto bandeko nanga, matière sur matière, dossier sur dossier bandeko nanga, ezo sala pasi pe mawa mokili mawa te bandeko nanga, mokili somo, mokili kobeba, mokili koinda, mokili makambo sur makambo. Kolala kolamuka na ba dossier ya sika, kolala kolamuka na makambo ya sika, kolala kolamuka na ya pasi pe mawa, kolala kolamuka na mokili mawa te bandeko nanga. Qu'est-ce que c'est passe tant de questions déjà. Makambo o tozo mona, tozo yoka Isaiah solo. Titre la biso ndenge balobi boye Isaiah solo to eza makambo nini. Grande ma joie de vous retrouver encore sur notre chaîne Étoiline Inès TV. Salut chers Bouchou, salut chers abonnés, salut chers connaisseurs. Salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Toyelibino Lisusu, Vital Kamere Bandekonanga, ami d'Achature en larmes, ami d'Achature, Azana Kolela, ami d'Achature, et sali pasi pe mawa na kote na ye, et sali pasi yamakasi Bandekonanga, Kanere Toyel Sarabino, toujours et encore. Soki ya koloba ezali tokoya koloba, soki ya koloba ezate moyen ya koya ezate pe ekotikala ko zalate. Ke pasa Vital Kamere ezali ni bandeko na ngai nini ya mabe ekomeli ye. Avant de kokota na mozindo ekozala mwa bien na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois, ya kokota penza na chaîne biso, chaîne moko kitoko, chaîne yaba analyse somo, chaîne moko yaba information, pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et pour ça, la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yimoko linda bukulu ya balinda. Bambote na Madame Gracia Mpoyi na pesi bambote na Mama Lissine Pitu ya balisi. Bambote nanga na mama chérie, mama d'amour. Mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote kanenge zalaka na yemoko la parisienne ya tongo. Madame Judith Diamprovisa bambote nanga kanenge zalaka na famille NM. Na pesi bambote na Franesse NM, Franciel NM. Et pourquoi pas l'air tonton national, tonton Amos Kazadi. Na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Bande konanga to landa mwa sport oyo tozozo ngasima pona ko continuer analyse na biso na ndenge moko ya kitoko to landa et on année ya sika solo ya sika agrandissement des troisième jambe qui mobali salakate pe ezamukie mama azo sepela te na mbetu na gavke elamuki feti ezongi ba mama pona ba problème ya mabota myome fibro trompe kiss règle abondante ménopause ata okomi na 65 ans mama okokota mwana yoka bien dépression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te mobulu makasi tope alalaka te tozali na solution na gavke bona loposo totikali nsima te vergete babengi nduta bouton tache 5 jours ya pamba oteli lokola lilala te uniforme tozali na gamme complète ya kopakola ya injection ya comprimé ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovindisa to lopesa
sima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne topé externe yoka na 2 jours ya bamba omoni changement ya solo ebongo mpona bokono ya diabète AVC tension topé obésité Gavker Golo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé pe injection na Gavker ozongi mobimba ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na industrie ya Allemagne pe Angleterre na Gavker okosepela. Se retrouve juste après. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, la famille, quand nene toye bisarabino, bate la santé na yo, soki oko bate la santé na yo te, mutumoko te, akotikala ko bate la santé na yo te. Yango eza toujours malamu et encore malamu mingi en tant que moto, koye ba nenge nini ya ko bate la santé na yo. Soki monike na nzoto na yo, ozomi yo kabiente, malamu benga Gavker na lombangu aya kosunga yo. Good news, une bonne nouvelle la famille de la part surtout de Gavker. Gavker aye lisusu na ba solution ya makasi bandeko na ngai. Pona bandeko mosusu ezala ba papa to yebiki ezala ba papa mosusu balingaka na bango bazala na bana mais bazala na basi te. Alors Gavker aye na solution ya ba femme porteuse. To soki na couple na bino bomoni ke olingi omona mwasi na yo na douleur akobota te, omona mwasi na yo nzoto peut-être ebeba te na banduta, omona mwasi na yo te ke non akumba zemi. Alors boza na posa bozala na femme porteuse, bobenga Gavker ba femme porteuse baza nango na Gavker na ndenge moko ya kitoko. Oyo pe etali makambo ya incompatibilité na couple. To yebike lelo oyo ebele ya ba couple ebele bazoko kakobota te. Pourquoi? Parce que entre mwasi na mobali incompatibilité eza ya makasi. Soki eza bongo, moyen bobotaka eza te. Yango bandeko nanga Gavker ayeli bino ba solution ya makasi. Solution eza nini bakozwa maki oyo ekendaka na nzela ya papa na mama soki balingi babota kanenge boyebi siko ya tour wana bakozwa nde maki ya papa batie yango na ba matrice ya mama directement. Bakotia yango bongo pour que maman a concevoir, maman a zwa pe zemi. To mona kabiloko wana epa ya mindele sikoyo awa ekomi solution ya Gavker ayeli bino solution wana na ndenge moko ya kitoko. Esengo to esengo te. Echengo ezali na ndenge moko ya malamu. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Lelo oyo écoute eza le 40e. Le 29 avril batu oyo nyonso bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. En tout cas toye ko souhaiter bino ba joyeux anniversaire na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Nalobaka toujours et encore ko célébrer anniversaire ezalaka lipamboli. Tant de personnes baza lisusu na bisote ebele ya batu baza ya kokufa ebele ya batu baza lisusu na bisote soki de ton côté nzambe azobatela nzambe azobomba oza na bomoi oza envie en tout cas kumisa nzambe tombola nzambe yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer ba anniversaire na bango mukolo ya lelo. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o baza na matanga, bandeko na biso nyonso o bazolila, ka ndenge tolobaka toujours et encore matanga tango yaka eyebisaka mutu te ke non lelo nazoya lobi kuna nazokende te. Matanga yaka na cadre nango na système nango ya kibo matanga yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko présenter ba sincère condoléances na ba famille nyonso oyo bakufeli papa, bakufeli mama, tata mwasi, mama kulutu, oncle yaya. Toye penza ko présenter ba sincère condoléances na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Chaîne na biso ya Étoile Nines TV ezalaka chaîne moko commerciale la famille. Ozalaka na posta ya business na yo elekaka chez Étoile Nines TV. Peut-être autant de sarabatou, aux a besoin de clientèle, aux a ba boutique d'habillement, au te kakaba kabelo, na ebite musalani no salaka,
oyo za besoin na clientèle à Malunga. En tout cas, benga biso na numéro oyo bozomona na sima na biso. Il y a 2 numéros. Bokoki ko komela biso to ko benga biso tanto lobaka ko benga eza ko benga pona business. Benga biso pona business to oza na poste ya ko komela biso to ko benga biso pona makambo ya grave cœur. Bokoki ko benga biso to boy ni tuna ya kotuna ka biso na moni na titre bokomi boye. Bande ko nanga tanto tiaka ba vidéo bola na ka ba vidéo du début jusqu'à la fin bon comprendre message eza nini ke boya ka kotuna biso. S'il vous plaît toza na temps wana te ya ko yaka ko répondre ba question ya bongo. Toza pe na misala mususu o to salaka. Je suis sûre et certaine que le message est passé. Voilà. Toko ta na makam na biso ya papa na biso Vital Kamerhe. Tant de personnes to yebi ke Vital Kamerhe, c'est lui le président de l'Assemblée nationale. Yende président ya Assemblée nationale, yende président ya ba député nyonso. Ba o nyonso to votaki, ba honorable Kingandi, yende président na bango, yende apesaka bango mitindo o ba Swahili balobaka, yende apesaka bango loi. Yende ayebisaka bango ke no yoko kende kuna yoko sala boye eza bongo bien ke batu na batu bazalaka na ba département na bango mais yende azalaka mokonzi na bango ba matabaki ta yende tata na bango bande konanga kolala kolamuka dossier ye kokota ezalaki dossier ya Kabila Kabanye ke non azalaka Rwandais zoka Vital Kamerhe pe aza Rwandais bande ko na ye ko confirmer te mais matière ezali. Nazana ba vidéo awa déclaration ya makasi baye ko bimisa kenon ndenge za boye Vital Kamerhe aza Rwandais baye ko pesa origine mobimba ya Vital Kamerhe. S'il vous plaît papa Vital Kamerhe, qui êtes-vous? Un Congolais ou un Rwandais? Bande konanga sans plus tarder nazotie la bino ba maloba. Na boy batubaya koloba kenon bino na lokuta toza na temps awa te kenon ya lokuta soki toyaka kopelisa ba caméra na biso seke tozalaka na ba dossier tokoki jamais kolamukaka aboy na tongo biso wana toya ko biebisa bino ba lokuta te toyebi ke ba émission tosalaka eza na ba papa o balandaka biso ba mama o balandaka biso ba responsable makasi tokoki jamais koya kokosa bango awa te donc nyonso topesaka bino ezalaka vérité veri bande konanga boyebi ke na yokaki nzoto malili Nzambe na lola nzambe na bomoi botama Congolais oyoka elengi Congo na biso Congo ya matière matakita na fongola nanu eza awa voilà zela na zongisa na ebandeli voilà. Kamerhe, il n'est pas congolais, c'est connu de tout le monde. Son père, son fait père, il s'appelait Constantin. Cet homme-là est venu de l'autre côté de la rivière Ruzizi, Rwanda. Il a traversé, puis il s'est fait engager pour la première fois dans la société de la plantation Kenkina. Il était clair que dans cette plantation, à l'époque coloniale. Et après, cet homme a quitté son travail, il s'est fait engager à chose à l'ex, enfin, on appelle ça présentement Cadeco et Cadesa, Caisse nationale d'épargne. Alors lui, il travaillait dans la Caisse nationale d'épargne du Congo belge du Rwanda Burundi. C'est là où il a évolué, quand il a quitté là où il travaillait. Et après, il a été mité. Kamerhe est né à Bukavu. Ça, c'est acquis. Et son père a été mité à Léopoldville. À l'époque, c'est toujours nous sommes dans l'époque coloniale. De Léopoldville, il a été mité à chose. Son père, il a été mité à Kikwit. Toujours là. À l'époque, c'était le district de la province de Léopoldville. Et de Kikwit, là où il a fait les études primaires, son père a été mité à chose à Luambourg, actuellement Kananga. Kamerhe comme tel, Kamerhe aiko mkongomani, aiko mtu ya Kivu, mtoto yake sa femme, son épouse, bibi yake ni mtoto ya Fe Boji Dieudonné, alikuwa ka gouverneur Bukavu, iko kumbe watu waliombaka indépendance à l'époque avec les Kashamura, 17 et les autres. Alors, comme Banyarwanda,
les gens comme les Kamere, Mutu, walikuwa na ile hali ya kusema voilà, sasa tunavuka, sasa tuko Mkongo, inafaa tufanye watoto wetu waoane na watoto ya badignitaire ya province. Ndio Kamere akaoa mtoto yule dignitaire. Alors bandugu yetu Bashi, hapana ya Kabare, hapana territoire ya Kabare, Bashi ya territoire ya Walungu. Comme Bonji qui est donné comme mtu ya territoire ya Walungu. Alors ni bon vile kufanya ma démarche au publicité sema Kamere iko mtoto iko ndugu yetu, iko Mushi, Kamera iko Mushi, Kamera iko Munyarwanda ya Shangugu, iko ku prefecture ya Shangugu make province ya Shangugu ndo kona Kamere. Alors kusema mbalimbali na ile nawaza iko kuacha bakongomani kubalalisha wima affaire. C'est une histoire Exact. Ule meti mwenye kuwa nani president ya Kengo Wadogo, ule meti utasema iko Kongole. Kama ule meti iko Kongole, d'office Kamera na iko Kongole. Voilà. Ok les amis, dans quelque chose, je pourrais rectifier ça déjà qui est tout Voilà, des retours la famille, des retours na bandi ebele ya batu, touti koyoka awa ba propos. Ezalaki awa mbutu ya kosakana te, ezalaki awa somo pas possible. Hey, Nzambe na lola Nzambe na bomoi, Joseph Kabila Kabanye azalaka Congolais, Joseph Kabila Kabanye azalaka Rwandais. Toyaki komona papa na biso Jean-Pierre Mbemba ayaki na ba propos na ye que oui, c'est vrai, jour de preuve, Joseph Kabila Kabanye azalaka Rwandais. Lelo oyo toye ko vanda ka boye ekomi makambo ya Vital Kamerhe que non azana ye Congolais te, c'est un Rwandais. Ba mosusu pe ba yake ba yela kanga pe na ba commentaire awa mama Étoile ozalaka Congolaise te, ozalaka Rwandaise. Sikoyo na oyeba te boyebi ke na Congo na biso jour mosusu tokoya kolala ka boye to sutuki batu nyonso baza lisusu ba Congolais te, batu nyonso bakomi ba Rwandais. Parce que c'est comme si na Congo na biso Congolais aza lisusu te, biso nyonso tokomi kokende kaka tokomi ka ba Rwandais ekomi kozala bongo. Parce que ndenge za boye to vanda ka boye ti 2025 esila ti to kobota na 2026-27 toko yo kaka kenon ndenge za boye Félix Tshilombo azalaka pe Congolais te, c'est un Rwandais. Na oyeba te na Congo na biso. Congo na biso ezo sala ka pasi pe mawa. Congo na biso ezo sala makambo ya soni. Na loba. Soki makambo ezo sala ya soni ezalaka toujours malamu toye tolobi ke makambo oyo ezo sala soni. Bisno ba Congolais bozo yo kisaka biso soni ya kosakana te. Congolais bozo yo kisaka biso soni. Na ebite soki ezalaka nini ata kutu koinaka batu. Nana lobaka toujours Congolais eloko ezangaka biso ba Congolais eza concentration. Tozalaka na temps ya ko se concentrer te ke non Congo na biso ekene liboso. Nini ezoboma Congo na biso mais biso ba Congolais tolingaka toujours place moko ya ba buzoba ba futilité soki ezali nde place Congolais na kokota. Il fallait komona combien ya batu bakota na vidéo oyo, combien ya ba commentaire o batu batendaki ko sala, mais soki bozo ya ko beta masolo awa ya masolo ya vérité. Boko ya komona ba commentaire ya mafinga. Mais place bazo kuloba buzoba, ne place o mona sikoyo Congolais alingi ala kisa combien za la kamayele. Combien ya yebi nyonso. Ezo sala ka soni. Maka omosusu ezo sala soni pona mboka na biso. Soni penza ya makasi. Soki lelo oyo Vital Kamerhe pe aza Rwandais. C'est que lobi kuna Félix Antoine Tshisekedi pe akozala Rwandais. Lobi kuna pe Jean-Pierre Mbemba oya lobaka Joseph Kabila azalaka Rwandais. Ye pe tokolala kolamuka ka boye ye pe akozalaka Rwandais. Na jour mosusu na bino ba abonné bolandaka biso. Bokozala pe ba Rwandais. Parce que Congo mobimba ekozalaka ya ba Rwandais. Na oyeba te. Na oyeba te. Bande konanga message mosusu ezali kaya papa na biso Vital Kamerhe. Lelo tozana ye sinzili. Balobi lelo akolala te. Hey! Boyoka aba dossier mosusu la famille.
na matana no volume. Ça, c'est pas mon problème. Allez, tozonga. Tozonga na ebandeli. Oh, tozonga na ebandeli. Voilà. Alliance pour la sauvegarde du dialogue intercongolais. MMA biso na Kigali. Na sala 2 ans kuna donc na yebi batu nyonso wana. Na yebi bango. Eza la mokolo moko boye na tongo. Officier moko rwandais abenginga abi yaka place moko boye. Na hotel. Na ke kuna côté à self service. Pemene ya piscine. Na koma kuna kamere yoyo. Didier Tumba yoyo. Katumba Mwake yoyo. Donc, les grandes personnalités de l'époque à la Kinshasa. Oh. Alors, là, maman va moningai, va comprendre que Rwanda va piéger. Pour l'école, on est Zaraki, invasion Rwanda-Ouganda-Burundaise. Invasion Rwanda-Ouganda. Sikoyo, quand même le Lokola, on connaît Zaraka, pété, bon, et so diarrhée. Ça, mais la bonne. Toi ici, Nabi, non, c'est à moi de te demander. Qu'est-ce que tu es venu faire chez l'envahisseur? Donc, ça bon. Nous va comprendre que piéger qui va en fait, les attraper en flagrant délit. Ça pour dire, Telemi, Rwanda va comme Seka. Natanga kutu kombe Rwanda moko ya kufaki karege ya Patrick. Wazaki responsable ya sécurité ya bango azalaki wana. Sikoyo bango bateli bazokende. Kamera azokende boye namoni ba papa mibale bazoya. Baya kopesa embote. Ba papa na bazoloba Kinyarwanda. Mais devant moi yembe atelemi sikoyo amoni akorevese alingia mema bango mosika. Bazolo banana Kinyarwanda bapesa ni yambi na bango wana bapesa na kawana yembe bandiko loba na munoko et puis akena bango mosika. Karege albi na ngao moni papa le kineyewa. Indi awa. Azoloba. Bomona. Saka na télévision wana na bomba ka ngote banda mokolo wana na yoka de matite est-ce que Karege ya posaka ça c'est pas mon problème mais yo soki Karege ya posa poni ni de mataka ngote yo kolo mata donc wana etalinga isute c'est très bien bon vraiment merci à suivre si konga la kosenga yo hein ona kisaye makambo na lobi oui ko ba kole balingi ba yeba est-ce que Karege ya posaka to alobaka vérité yango wana somo bandeko nanga de retour tozongana na makambo oyo bandeko nanga. Je vous dis ici ça chauffe déjà eza ya koinda sainda awa ça chauffe ko chauffe nde ko chauffe bandeko nangai awa makambo sur makambo Kongo na biso eza Kongo ya ba dossier Kongo na biso si vous avez na posa kokwea okufa kokwea na yo te parce que ba dossier tozalaka kala tolali tolamuki na ba dossier ya sika tozalaka kala tolali tolamuki na ya somo siko awa Vital Kamerhe Rwandais. Bomoni deux vidéos ya Vital Kamerhe ba confirmation awezo yake non Vital Kamerhe aza Rwandais. Na vidéo kutu ya mibale awa bauti koloba ke non papa na ye papa leki na ye ya Rwandais bayaki koyambana ba sololi na kino ya Rwanda. Que pasa na Kongo na biso bandeko na ngai ezaka pasi pe mawa yango bomo na Kongo na biso ezokendaka na kokwea Kongo na biso ezokwea du jour au jour. Pourquoi? Parce que vérité na Kongo na biso eza ya malongate. Et surtout la plupart ya ba Congolais bazaka ka focaliser na ba futilité kane na oloba na makambo moko ya buzoba. Mais makambo oyo ekosala ke non bola mukabo telema pona mboka na biso. La plupart ya ba Congolais bazana tawana te. La plupart ya ba Congolais bazata kuna te. Bango bazo souhaiter, bango bazo préférer na bango
quand nenge makambo boye eye ya Vital Kamerhe. Et d'ailleurs quand nenge na sali émission eza déjà na batu mosusu bako préféré na ya kofinga Vital Kamerhe. Batu ebele bazalaka bongo. Batu ebele bazalaka bongo. Mama Étoile il fallait ofingela biso Vital Kamerhe. Nga na yaka awa pona ofinga batu te. Na yebisaka bino. Na yaka awa pona ofinga ka batu te. Na yaka pona osala analyse, kopesa information, pe na kopesa toni nanga. Wana penza ndezala musala nanga. Na koti jamais kolamuka na tongo na sokola na tia perruque nanga. Na pelisa ba kamera nanga pona ngoya kofinga batu naza na tango na te. Makambo oya Vital Kamerhe bandeko nanga eza situation moko ezo sala pasi. Pasi penza makasi parce que lelo oyo eza dossier ya Vital Kamerhe. Lobi kuna ekozala mutu mosusu keno aza Rwandais. Ekozala ka bongo. Siko ole biso tozala concentré na makambo ke lelo oyo ba accord esalami entre Rwanda na Congo ekende salama na États-Unis. Sikoyo Trump azo bénéficier nini ça ba biloko oyo faut biso to kota en profondeur to yeba parce que to yebi ke mundele soki azo salela yo faveur mundele soki akoti na dossier na yo akotaka na petenyon soka boete akotaka par intérêt ayebi atali ba intérêt na ye yango emotivaka ye akota mundele azalaka neti ba biso bato ya mwindu te parce que biso bato ya mwindu ezala makambo mosusu tosalaka na biso kaka na salaka pona kimotema nanga malamu mais mundele makambo nyonso salaka ngo par intérêt ba biloko oyo faut biso ba congolais to telema tozala concentré tozala focalisé mais c'est dommage pona biso na ba congolais biso toko préféré na biso ka makambo ya bongo ya ba rwandais oyo aza rwandais yango nde biso toko préféré to ya kokota to ya kobetela lisolo wana penza ezalaka nde kopa congolais ezo sala pasi pe mawa bino bato ya ba dossier boye la biso lisusu dossier ya papa na biso Jean-Pierre Mbemba keno c'est un rwandais yango nde tolingi lisusu to yoka parce que na Congo na biso bato nyonso il paraît que baza ba rwandais congolais na Congo na biso aza lisusu te yango nde bino bozolinga ko se focaliser mais na makambo oyo etali réalité Congo na biso ezokweya du jour au jour wana biso tozolinga kozala concentré te wana biso tolingi to yoka te mais oyo biso tozolinga koyoka eza koyoka keno ndenge za boye pays kingandi mutu kingandi azabta pays kingandi yango nde congolais. En tout cas toye kopesa courage na papa na biso Chic Mukadi ya Bravo Jésus ebele ya batu biso nyonso tomoni chaîne na ye ekomaki piraté. En tout cas aye ko perdre ebele ya babone toye kopesa courage na papa wana ebela batu tolandaka ba émission na ye nenga salaka kotiaka batu ensemble ba vérité o ba famille ebele ebandaki kobomba na émission na ye ba vérité wana ebimaka nango na poisa yango na ye ko sensibiliser pe bandeko na biso mosusu papa Chic Mukadi aye ko fongola deuxième chaîne na ye. En tout cas no senga na bino bolandaka papa Chic na chaîne na ye wana ya kala bozonga pona kokende ko s'abonner et kozala malamu et encore malamu mingi. Voilà la famille tokomi na mwa suka ya partage na biso kane tolobaka na bino biloko kitoko e umelaka nango te biloko kitoko ekendaka nango mbangu. Grand merci na ba nyonso balandaki biso na ebandeli ya émission tina suka. Que Dieu vous bénisse abondamment. Moi ba j'aime na bino botier la biso ba commentaire na ba partage et ko sala biso malamu. En tout cas la famille, permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine. Ciao.